Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans les analyses organiques. La petite Didi Stone, toi qu'on a envoyé en Europe, tu es né, grandi en Europe. Ton papa a dépassé pour que tu sois Didi Stone. Mais au commis, Bouaka, n'a pas polémique congolaise. Ça, c'est une sorte d'échec. Ils ont déjà signé l'échec à moi sur. Toi, tu te bats contre Cindy Lecker, jeton. Cindy a salaboué, yopio bimeli. Cindy a salaboué, yopio bimeli. Toi, tu es rival de Cindy Lecker. Yon a Cindy Boza niveau moko. Au moins, si y a patron, une gana. Moi, une bonne peut devenir riche aussi. Est-ce que toi, tu ne sais pas qu'il y a beaucoup de bonnes qui sont devenues riches? Yo mona te mutu amusala abonga kumi pe riche koleka kutu patro. Mwana mwasi ba tin doke na poto oba of obotami na poto ti a grandi en Europe. Mais tu n'as rien à faire en Europe. Ba polémique ba tu ba botami na France wana. Tu n'es pas la seule Didier Stone, tu n'es pas la seule. Il y a beaucoup de filles qui sont nées en France de parents congolais. Mais bazako se comporter bazako apporter quelque chose de plus dans la communauté. Regarde ta sœur Osokina ni Minou. La femme qui se respecte. Mais yo au lieu de se focaliser na makambo tali France, tu es né en France, tu es française. Mais comme tu commences à montrer l'échec au comme comme ça la neti Bakarine Mukonzi. To comme comme on a dit Stone azana se comporter comme grâce mbizi. Toi déjà ozo ki chance mutuloko la soki damso abo akomi ko bimana yo damso azo bimana yo comporte ton ozaki comme déjà na niveau ya likolo mais yo sika na niveau na za komona yo okoma na niveau ya banaza na za ko ya ko bimana yo pe parce que tu te comportement ya bo angaye mwana ya Kofi Olomide Kofi Mutubaza koloba azui soki maîtrise soki azui une bachelor soki nini na communication soki marketing et communication to moni pe ba diplôme yango mais ozo sale la diplôme na polémique ya Congo la fille là yo comme niveau moko na ba anse luzolo soki anse zolo soki luzolo ba Mike la duchesse au comme niveau na bango une femme qui est née grandi à France étudiée à France. Nini ndozo meme la communauté. Didi Stone, qu'est-ce que tu amènes à la communauté? Après toutes ces études, tout le temps que tu as passé en Europe, qu'est-ce que tu amènes maintenant aujourd'hui sur les réseaux sociaux? Attaquer influenceuse. Tu te bats contre ton père. C'est pas malédiction comme Kolanda yo petite. Malédiction. Même si papa Azama ben andenge nini, il sera toujours, restera ton père. Ata ou changer combo comme soki naïque. Ou changer combo, ça ne va pas changer le sang, le DNA de ton père. Tu resteras Olomide. Même si Batubaza ko soutenir, tu vois les gens qui te soutiennent, ce sont des impolis, les gens qui ont échoué dans la communauté, ne baza ko soutenir yo. Maintenant, la logique, votre ADN, c'est toujours Kofi Olomide. Une femme insensée, azako a ko détruire. Azako détruire. Balobaka, éduquer une nation, c'est éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Si yo ko papa na yo atindio na école a éduquer yo. Résultat oza ko même la communauté, nde ba polémique. Yo oza ki mutole ka na ba chaîne oza la kana France wana o ba tiaka penda batu ba l'équipe bazo solola. Nde place na yo. Yo oza mutu ya communauté congolaise te. Niveau na yo oza mutu lokola batu basi bazalaka na ba chaîne ya ba Côte d'Ivoire. Er bazako solola, bazako mema quelque chose na communauté na bango. Tala ba devergonde batoni na communauté na biso. Ba devergonde basi oyo bazanga position, bakoma neti ba grâce mbizi. Basi lokola ba Manuela Kitoko, basi lokola soyo ba komba banane ba grâce bango wana. Yo pe okom tite rabaisse na niveau ya batu wana. Mutu ayo ka Emmanuela Kitoko asali beze azako swana na mutu yope kotoyo nani Didi Stone mwana ya Kofi Olomide une femme kia une maîtrise soki ya communication na marketing azako sala pe ba beze même beze na soki ba Emmanuela Kitoko ozoyo kata soni ke mama.
ozoyo kata soni oza komitia place na yote ata soki ba bandi ko tia photo pa mama na yo oh metis c'est moi si kitoko aza plus de 50 ans aza moi si kitoko te eza age ya moi si e kontaka mama na yo aza deja mama moi si ya mukolo oko compare yete na mutu ya 30 33 ans aza plus de 50 ans c'est une vieille dame deja ata soki bo tibo poster ba photo ya ndenge nini aza une vieille dame na suka aza ye moko ayebi ke nzoto na ye eza nzoto ya batu ya 20 ans te nzoto na ye eza nzoto ya basi ya 30 ans te nzoto na ye eza nzoto ya batu ya 50 ans likolo kuna il faut mettre les points sur les i nani oyo nani so Didi Stone makambu tozomo na Karine Mukonzi azo sala na réseaux sociaux afingi boye a répondre boye Rando, yope okoti na même niveau. Yoza différence entre yo na grâce mbize zani. Mais yo sika otanga bango batanga te. Tala esika oza komira bese. Juste pona kolukisa base, kolukisa actualité, kolukisa visibilité. Visibilité na yo, je le répète. Visibilité na yo, mama. Soki oyebite. Visibilité na yo, Didi Stone. Eza na ba chaîne oyo ezalaka ya na niveau ya France wana eza la chaîne ya YouTube mais ya oyo ya ba français nde place tozolinga tomo na yo olobela pe ba fashion na yo olobela ba appel na yo ya ba défilé de mode biloka kolobela yango wana comment okoki ko influencer ba jeune oyo bazana Congo po ba koma na niveau wana nzelani ni lakisa bango po bango pe ba koma kuna parce que basi kitoko pe na communauté wana bazali mais bazangi nde connexion mais yo komikaka papa sali boy baba biloka bana mike na age na yo na ndenge ya logique vrai oza sou mwana te parce que mwana nde mutu ona na mona bulumba mu ya mobali te oza deja na ba ex ebele donc oza mwana te oyebi bien elle mal soki oza na posa mobali apesa yo pe respect lokumu baza kotala faso oza ko trité papa na yo lelo papa na yo komi ndoki papa na yo aza mutu mabe papa na yo aza soki nini oza ko fingisa papa na yo na public oza ko ndima les personnes qui n'ont même pas d'avenir les personnes qui n'ont même pas de valeur dans la communauté bango ne babanda ko tchela ko tchia ba miniature papa na yo bango ne babanda ko fingisa papa na yo juste pour na ko se koluka place na communauté na nini na réseaux sociaux oyo yoza nango depuis kala yoza modèle ozoke na ba okutana ozokutana na mutu lokola Rihanna bokangi photo na batu minene minene ozoke na ba défilé ba Dior metal esi koza kokita ozokita na ba place oyo ba Karine Mukonzi bazoleka ozokokita na niveau ba Manuela kitoko ozo kita na ba place soki mosusu wana soki wazala ka batatu tatouage bilo wana soki Chantal Bola yo okomi na niveau ba Karine Mukonzi tala niveau oza komi kitisa oh et puis avec ça parce que ton père est fier soki mama na yo azo sepela naki na basese oza komi basese omi kitisi je pense que aza kotinda na ndenge ya mabe parce que ozala ki deja na place ya bien jamais mutu na communauté na biso akoya ko loba makambu contre yo batu bazalaki toujours ko pesa yo respect mwana ya ko fiolo mide azoleka na ba défilé de mode à chaque fois ozoleka na défilé de mode batu bazoka tia ba photo na yo na ba page ko sala promotion ya mwasi na biso mwana na biso ya Congo mais lelo yo na ba oza ko diviser batu o baza ko linga yo ba o balinga kayo eroza ko sala ko felo mi de mabe ezana bo bazo se pela lisusu te mais soki yo olingi ba polémique ya a la congolaise oza ko mi zongisa na retard oza ko mi zongisa sima tala batu nyoso basala ka polémique na Congo bana basi wana nyoso nani mutu evolua nani mutu akenda musika mais par contre na toza na congolaise moko oyo asala ka polémique te mais aza kotambola toujours bien oso ba benga ka soki nani mama moko baza na Côte d'Ivoire soki Sonia soki nani mama soki nani kombo kiminga mama wana amipesa valeur abala so ivoirien mama ngo kombo Lady Sonia mama wana boyoka kae jamais na ba bêtises mama wana akoma influenceuse positive mais ki influence mino sika boza ko bimisa bozo sala tala influence influenceuse lokola Karine Mukonzi
azo sa l'influence nini ya communauté à part Sony na ki mulaso bozua ba Chantal Bola bozua ba Manuela Kitoko quels sont des influences baza ko sala oyo et ko ezo pesa implice na communauté soit na jeunesse ya ya bana basi na Congo et l'autre côté et l'autre côté mais moi si oyo azu chance ya kotanga na France ozui soki de ozana degree na communication et marketing au lieu que ça au sale la communication na yo na niveau sika ya place oyo ekomema yo mwa likolo ozoya nango na ba plat na ba plateforme oyo okukutana na Grace Mbizi okukutana na bato ba Karim Mokonzi ba Chantal Bola ba Manuela Kitoko nde place oza ko mikitisa quelle bassesse juste parce que papa na yo azana a bali mwasi mususu abengi Cindy Lecaire Olomide. Toi tu penses que yondo ko lakisa Koffi Olomide ndenge ya ko vivre ko sala vie na ye yom to ko lakisa Koffi ndenge nini faso balingaka soki Cindy zalaki travailleuse oui elle a travaillé mais elle a su garder son travail soki le loi komi élevé ko zala mwasi ya patron lobi kuna ko zala patron parce que muto abandaka na étage par escalier étape par étape lobi azalaki muto musala lelo za mwasi ya boss olia ko zalaka ata mwasi ya muto musala akomi mwasi ya boss sika mwasi ya boss aza ko partager presque ba même valeur ye pe aza boss mwana mwanani mwasi ya papa zalaka na babenga kanina papa mama donc ye wana olingo lingate aza mama soki aza boss aza pe kofi aza boss ye pe aza boss olinga olingate nani Cindy Lecaire aza Olomide yom to ko changer te